Yo ka bilengi, ba maman, ba jeune fille, bilenge basi, yeyo, aye, mama grâce heure, aye, na ba periki ya kitoko, ya somo, bite kute kuna kata kabelo, mama, hiver kala mingi te, tozina kata ete, vedi ete hiver, otiaka periki nini, ba konser yango ese zonga, na kata poto, yo kabisenga poto, mwana mama, yo kende konser ya fali, Nasuki nini. Oko kende konser ya Feregola. Nasuki nini. Oko kende konser ya Kofi. Nasuki nini. Ebongo eritie wata moto na tembi. Yoko cha nini na mutuna yoya ya. Bama kambu eko sibino. Osombi basuki ya mabeta mulai. Onyo kwa mi. Pas na yo esili. Loba engai na nyo kwa mi bisengo yango yo pa mama grâce air. Ba perik ya kitoko. Na pri moko abordable. Mwana mako banga kalite te. Me, ba mwane na ngonde. Akanise li peple kongole. Ba to ba charge bele. Ba depanse li kebele. Ya kambangu. Ozo ba perik ya kitoko. Ya pembe, ya noir, ya couleur. Osomba yo mwoko chayo tentango e bebe. Ko mosaka, ko makambu. Ki mamba mpa mama grâce air. Ozo ba perik no ya kitoko. Bite kute kuna kata kabelo. E se zala. Bongo te. Soko lingo passe commande na yo chez mama grâce air. Benga yena 0044 73 05 99 32 11. Na bandeli 0044 73 05 99 32 11. Soko jina numéro wanate. O bengi na numéro mususu 0044 74 40 23 73 70. Soko mama grâce air okozoye wana na ba perik na ya kitoko ya somo bite kute kuna kata kabelo eye. Coucou, bonjour, bonjour mes abonnés, bonjour tout le monde, est-ce que vous allez bien? Bon, nga naza bien nebi ke ba abonné tout ya chaîne yo bino tout boza bien. Bato zan ba problème. Nda sa bino grâce. Bozo ba solution. Bato zan ba hôpital. Nzamba sa bino grâce. Bozo ba guérison na bino. Mes abonnés fidèles. Ba o tu ba lingara esse. Maman ma chère. Ba kalidodo. Tension c'est bon. Est-ce que boza bien? Bato a kanda mkousi. Est-ce que vous avez bien ya ya? Nga ka ba vie ba batu. Mais nga na bino ba to a faux compte. Le karma existe. Moulongo eza. Moulayi. Bana mama. Na la mou ki bien. Na bo pikili ki bo anzo to bo angayi. Bino pe. Bo la mou ki bien. Na bo pikili ki bo anzo to bo abino. Bana mama bo laike. Bo like, bana mama, bobiki esalinga bino makasi na lela bino ya fove di ya dega. Oh, grande sœur ya dati ti kambala, dati di kambala. Voilà famille, boyebi ke ya gabi tumba, wana ma juju, ma jumelle. Et fapekato, bokila lokondo, gabi de mon cœur, mama lamba lamba. Bobi ke, atano a anapoto. Nana zon ki sa sati. Babi yaya, yabale ke beli. Di kambala, na tumba, bakutani. Chouchou na nyota, li kambuni na nguna ya gabi. Chou, nyota, li kambuni ni. Atoko benga tumba te, yobongo na gabi bolembo de nou. Yobongo chouchou na nyota, la jumelle de quelqu'un. Est-ce que zalaka? Non, zalaka te. Voilà la famille. Na hoche la bino, boyoka, dati mon zaka très poli. Dati, continue ka bongo yaya. Zaka toujours respect na mikolo okende liboso pe musika yaya. Dati ma fi, mwanangayi, kende liboso, boyoka, respect ya mwana envers yaya na ye. Coucou, pa mwana na kake. Ah, ma kuta na kake, tata. Ouais. Bakuta na kaka na Elsa. Omoni marché hein. Omoni poto ondeni. Eh.
photo bon on dengue ni eh esa photo ti na ifsa photo ya photo ya gaita la ka photo ah bon bon o moni mama na ifsa marché qui toko wa touti marché toko tambola ka toko na lembi toko zwa ko bebe loko toze la ka koko eh na ifsa mais moni so ki artiste on est ni ki artiste on bien senti porte vos kenzi partout au Kende. Le bus c'est ici? Non. Le bus. C'est ici hein? Ouais. C'est, on a marqué là 133. Oh bah, non Denis. Yo il est 14 bah. Bah il est non tout la vie non. Arrête tant. Tu n'as pas soin ni ça là partout. On a dit dans 30 minutes. Dans 30 minutes. Ouais. Ah maman, tu m'as comment le bas français? Dans 30 minutes. Deux minutes. Oh là là. Na lembi na tamboli trop. Mmh. Ouf, oh mon. Non. Regarde. Ouais. Dans 3 minutes, ouais. Ça, 3 minutes. Ouais, 3 minutes debout. Ouais. Ah. C'est marqué là-bas. Maman est à Porto Carabo. Porto Carabo. Puis, ça c'est Peli Tata. Oh là là. Photo caca boye. Je savais que Dati di Kambala. En direct de Wati. De Paris. Maya Kababuna Kachata. Ouf. Bah, tout le monde. Qui s'est fait? À Kangangango, TikTok. Ça qui est pas Deborah Nakauka. Oh là là, Deborah Mani. Julia, moi, je suis là. Je suis là. Deborah Mani. Oui. Oh, je suis là. Tricot, jaquette, nuit, manteau, habillé, ou y'a compagnie, y'a l'une, na boy. C'est bon, mon là. Maman Zozo. Maman Tumba. Ouf. Maman Zozo, na end. Maman Tumba. Botou, na na. Tumba. Beaucoup de temps, tu es chouchou là. T'es la monnaie. A ben yo pété. Aïe, yo kabilengi, ba maman, ba jeune fille, bilenge basi, ye yo, aïe, mama grâce heure, aïe, na ba periki ya kitoko, ya somo, bite koute kuna kata kabelo, mama, hiver ka mingite, tozina kata ete. Vedi ete hiver. O tiaga periki nini. Ba konser yango e se zonga na kata poto. Yoka bisengwa poto. Mwana mama, yoko kende konser ya fali. Nasuki nini. Oko kende konser ya feregola. Nasuki nini. Oko kende konser ya Kofi, na suki nini, ebongo eritie wata motu na tembi. Yoko cha nini na mutu na yoyaya, ba makambu eko sibino. Osombi basuki ya mabeta mulai, onyo kwami
passe na yo e sili. Le ba e ngai na nyo kwa mi bisengo yango yo pa mama grâce air. Ba perika kitoko na prix moko abordable. Mwana mako banga kalite te. Mais ba mwen na ngonde a kaniseli peple congolais. Ba to ba charge belé. Ba dépense le kebele ya kambangu ozo ba perike kitoko ya pembe ya noir ya couleur osomba yo moko tchote ntango e bebe ko mosaka ko makambu ki mamba pa mama grâce air ozo ba perike no ya kitoko bite kute kuna kata kabelo e se zala bongo te soko lingo passe commande na yo chez mama grâce air benga na 0044 73 05 99 32 11 na bandeli 0044 73 05 99 32 11 soko zina numéro wana te obengi na numéro mususu 0044 74 23 73 70 soko bi mama grâce air okozo e wana na ba perik ne ya kitoko ya somo bite kute kuna kata kabelo eye.